Mpona nini? Babêtises bango baotolere, nga na kotolere yango te. Donc c'est-à-dire so baomemela vie ya art, baosangisa wana bakisi, nga na oyebisa bango batika enuire bango. Nga mikili nanga ezali mpona mwasi te, mikili nanga ezali mpona momi te. Qu'est-ce qui se passe entre yo na vie na yo Johnny Ntsakala? Parce que toyebaka Prince pembeni ya vie na ye Johnny Ntsakala, moto akala, mais Prince bazalaka su te. Esimbi te. Voilà. Ve Johnny akenda ye moko na nde toyo récupérer baGabriel, toyo récupérer baGabriel Bebakata, toyo récupérer badomaze na bato mosusu bakenda na Willi, baye kozonga, c'est grâce à moi. Mais bavie na biso baza irreconnaissant. Ndenge nini wana? Bavie na biso baza bairreconnaissant na cadre ke mpo na bango ezalaka ke bozalaka nsima na bango, bodépendaka toujours na bango. Toi, tu peux imaginer moto akosala bino don, abike natindi bino 3000 $, bosomba matériel ya groupe, mais yo ndimi ekeba mwasi. Bon, différence ezali makasi. Omoni, liboso ezalaki valeur makasi parce que producteur azotya paquet na ye en jeu, awuti Poto, aye asali film, ake nango Poto, ateki, arécupéré mbongo na ye. Lelo ekomi muna mutu akwe na kwe na ye, asali groupe. Muna mutu ake na kwe na ye, asali groupe na ye ya WhatsApp ou bien groupe na ye ya YouTube. Abandi mpe kozwa osala théâtre, osala théâtre te, yaka. Babandi mpe koya ti na bato basala, na bato basala te, babandi mpe koya. Baye mpe wana mpe abandi kofilme. Sikoyo osala nde nini? Nabengisa nano mwa te to nabengisa Prince, nabengisa Video, nabengisa Ebakata, bango bayebani ata misato mine, bakota mpo epesa mwa filme na se wana. Matabisi na matabisi, moto mosusu abandi omona kaka ke soki nga nazali, naza te, mosusu akosala te. Au contraire, lelo ekomi yango te. Lelo ekomi lelo ozokozala te, mais babengi Maswako, Maswako bakosala fie, babengi na bango Sundiata, Sundiata baseli fie. Donc c'est-à-dire terrain efongami vaste. Kota na Jordan Ivan TV. Kota, kota. S'abonner na yo ya. Kota, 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 kota na Jordan Ivan TV. Kota kosepela. Kota na Jordan Ivan TV. Kota komona e. Bakaka ezali awa, ezali. Bienvenue dans notre chaîne Jodette Waikwa Télévision. Je suis heureux de vous retrouver encore sur Jodette Waikwa Télévision dans votre émission Temps réel. Temps réel, c'est votre émission en caractère socio-culturel. Où est votre humble serviteur Second Kapanga Kapangalogie, les guerriers de la presse. Merci encore une fois, on va abonner de partout pour la chaîne où Jodette Waikwa Télévision, où pour la émission Temps réel. Voilà donc, Temps réel, eza émission oyo toza ko lakisa bino baartiste na bino, eza émission oyo toza kolakisa bino baactualité, eza émission oyo toza koinforme bino toujours na temps réel comme habitude awa na Jodette Waikwa Télévision. Merci parce que vous êtes branché, scotché de partout au bolandaka biso. Merci à maman Jodette Waikwa, la patronne ya chaîne oyo, et puis papa Bob Waikwa, Viviane Diasonama, nabosani te Isaac Mbongo, les conseillers, nabosani te et bajean nyonso ya Jodette Waikwa Télévision, Eric Molasi, mama Zuzu Zidane, bino nyonso, Rea Delina, boza ebele wana baagent ya Jodette Waikwa Télévision. Aujourd'hui, je ne suis pas seul, je suis avec mon invité, l'artiste et comédien Prince Mbashi. Yende tozana ye, invité du jour nanga koti déjà. Fongola déjà plateau nanga, to côté invité nanga. Bonjour Prince. Bonjour le grand journaliste Second. Boni Second santé. Mignon abi yonde mikolo yo makambo. Vraiment. Eza nini na kaka? Boni santé. Oningisi ningisi kaka. Ah non, biso Nzambe. Vraiment. Donc toye mpenza tolukela bino Prince parce que bolingaki mingi tozwila bino bastar na bino oyo basalaka succès, oyo bapesaka les meilleurs na bango. Tolingi vraiment tolakisa valeur na bango na chaîne oyo Jodette Waikwa Télévision parce que tozomonaka mwa monotonie ezoleka trop. Biso awa tolobi tokokundolela bino na bastar na bino oyo bosepelaka na bango, botalaka na bango na babande VHS, oyo botalaka bango na baCD. Tokozwa bango, tokozongisa bango, tokopesa bango valeur na bango na momo oyo basolisaka biso, na momo oyo basepelisaka biso vraiment nulle part ailleurs awa na Jodette Waikwa Télévision. Prince Mbasi. Ouais papa. Bien habillé. En tout cas merci, yo yebi makambo wana ebandi lelo te. Yango ezalaka bagara baartiste te. Vraiment. Mais bamasa bana miki na nord bayebi. Bayebi. O ba Gianni Fay bayebi, ba 2 minutes. De Londres Sida Bilele, bango kutu bagara fort. Voilà. Donc ozomona ba Anse Luzolo, ba Duchesse, donc bavie na nga po. Donc salutation et puis émission so na yango mingi nakobosana te, abaki moto ya liboso komboni yango wana. Donc Elicd. Voilà. Médaille d'or. Vraiment. Babi donc ye nde makambo. Donc motu moko bien, sololaka bien. Donc et puis na bureau na ye, Pichu FBI. Donc c'est à dire ye soki omoni avokota pa Elise de fokota na pa Pichu, Pichu FBI, so apesi séquence, après kuna omoni connexion epesi. Ah, Prince, makambo tika. Yebisinga Isaac Mbongo, le conseiller, abengaki ye. Sikoyo Elise de abi: "Ah, Prince, yo mpe faut okende mission na mpo Isaac Mbongo mutu na nga." Siko natali su mama na nga Jodette Waikwa, mama motema boboto, mama mokonzi, la patrona, grâce à yo donc chaîne oyo ezali. Ya tobaki bazapaka vraiment mingi te. Donc bachaîne eza nango, mais oyo eza nde masolo. Awa kala mingi te bomona bastar, à part baCD, bomona babiloko lokola bagage, bomona bafilm, bathéâtre. Donc c'est-à-dire mama Jodette, totie na motema mama na biso Wazekwa, Waikwa. Donc totie na motema, kobosana biso te. Donc toza vraiment mpo na yo. Et puis ensemble na Eli CD, médaille d'or, déjà bosala appui, chaîne oyo eza makasi mpo ekende liboso. Merci. Merci beaucoup, Prince. Nasepeli parce que otangi bacollègue na yo, baancien wana, mais oyebi ke Anse Luzolo aza déjà na Kine na 10 minutes. Oui, bayebisaki ngai bazali awa, mais na tozwi ntango ya kokutana te parce que ngai mpe nazalaki na voyage. Nazalaki, nautaki Lubumbashi, nazalaki mwa masolo, oyebika nde ezala masolo na biso. Nayaki lobi, donc j'espère tokutana. Voilà. Prince, lelo oyo tobetana masolo par rapport ya disparition na yo. Prince, obungaki mpenza, ozomonana te. Et qu'est-ce qui se passe? Nini oyo ozwaki temps ebele ozomonana esusu te? Prince oyo asepesaka bato, Prince oyo azalaka, ntango tozomona bafilm oyo esepelisa bato, Prince azalaki parmi baartiste oyo bapesaka makambo na moment ya baCD. Mais tolo bango actuellement, Prince aza te, abunga, c'est dû à quoi? Oh, merci vraiment pour la question. La question eza base makasi. Donc artiste, balobaka biso na art, bayebisi biso artiste air moko amata, air moko akita. Donc omoni soki na vie oyo biso toza nango lelo, soki tobandaki mosala oyo na ndenge mabe, onga na bandi boulot depuis 2000, depuis 2000. Kaka depuis 2000, lelo nakoki combien de âge na art? Donc nabandaki théâtre mwa ya moke. Donc tozwi baformation, totangi mpo toyeba mosala tozosala eza nini. Ozomona lelo toyebi mosala oyo mpo lelo nakoma scénariste, malgré je joue, mais quand même na scénariste. Disparition na ngai, tokoloba eza ke disparition te, c'est-à-dire tozali tozosala misala moi, misala mpe esenga air moko boye, babengi libanda. Nde soki nautaki Lubumbashi, ezalaki bapele kaka na kati ya mosala na biso. À part yango, nautaki mpe avant Lubumbashi, nazalaki déjà na Angola. Tozalaki na mwa bamasa ebele, tokendaki kuna, mosala biso kaka ndenge esengaka. Donc tosali, tozozonga. Bon, bamasa mpe bazobima lelo. Bon, mingi mpe bazo reconnaître, mais mingi mpe bazo nango. Tokokoma place wana, Prince, tokokoma na biso place wana. Voilà, donc tobetana parcours ya Prince. Prince, époque oyo abandaka théâtre eza nini? Et puis nini epusaka Prince na vie na ye asala théâtre? Bon, ngai vraiment nabandi théâtre na 2000. Na 2000 nabandi théâtre na baécole, kosepesa ndenge ezalaka na bafin de l'année, kosala basketch ya baécole. Na banda ozala retenu parmi bato babandi kosepesa bato na école. Et puis kolongwa na école, toyesu na cité, grand frère ya Sed Play oyo anda obeta pa Waze, komasa nanga Sed Play, napesi ye mbote esika ozali. Bana bango mpe bavie na bango azalaki na cercle culturel ebandi koencadre bajeune na kota art, théâtre, kota musique, tout ça. Omoni esika toyekoli ba art, cd nayekoli musique, ngai nayekoli théâtre. Donc à partir wana nde sikoyo naye kovanda ne bandeli nanga mpe na bandeki kojouer lokola baduchesse, na ndo jouer PD PD te, mais mwasi mpenza. Bon, nga na début ya mosala na bandeki mpena baotyanga mabele lokola mwasi, balati nga. Donc nabandaki mpena bongo. Ndenge mama Mbali Osombo. Mama Mbali Osombo. Après quelque temps, bon, toya kotala vraiment ke non, mosala ndenge ebendaka bato, échange biso route na lelo nde toyali. Donc parcours nanga vraiment yango. Prince, de 2000 à 2021, toloba 21 ans de carrière. 21 ans de carrière, Prince, opesaka quand même les meilleurs na yo. Un moment donné, ntango bato bazotala na baCD, lokola na bafilm Moscovite, bafilm ebele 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 ebele. Voilà, donc bato bamonaka mpenza Prince. Mais mpo bato badécouvrir Prince na bathéâtre à l'époque wana, bafilm oyo esalaka ke na poto partout badécouvrir, ezalaka film nini? Bon, bafilm biso tobandi kosala, bafilm eza ebele. Film oyo ebimisaka yo mpo bato badécouvrir yo na niveau ya poto? Eza baMoscovite, bamwana koko, bamosinjo, bayepanzana, bajika, balefort refoulé. Bamuzungu les Belgicains, bambaso ya Vie de loin, baprendre ou alaisser, bafilm eza ebele, tosi bafilm ebele. Donc mais nazoyeba film ya liboso, Titikalu. Vraiment, passant, napesi mbote esika azali, producteur na nga fashion, Titikalu le Marcelo wana, vraiment mon propre grand. Donc wana vraiment vie moko, donc alingaka nga makasi, nga mpe nalingaki mingi. Donc ntango tosali Moscovitch, na nsima bana mai barevoltaki selo bacachet ndenge bandaki kopesama. Nde producteur aya kotala bacachet mpe na ekomaki kodéborde quoi. Nde abi te, bagrand wana babendani na bango bamiyebi na liso na obeta. Après producteur aya kotala bino, prince, bino déjà bopusani, barole bango bajoue, bino mpe boko kojouer yango, alors faut bosala yango. Nde sikoyo bandi kopesa biso barole. Bamwana koko tozwi barole, bamosinjo bayepanzana, bajika. À part ça wana mpena démarrage mobimba yango wana. Donc na lelo, ndenge omoni lelo tokoma respecté partout, okende bapesi rôle quand même, c'est ça. Voilà. Prince, époque na bino, bato baza kosomba bino na bate baCD, baza kotala bino na baCD. Tobanda na VHS. Voilà, na VHS, toyi na baCD. Mais actuellement, lelo tozolobela masolo ya vente en ligne oyo eza YouTube. YouTube, ouais. Lelo oyo, Prince, soki ekoki kosala différence entre époque na bino ya baCD, ba VHS, baCD, na lelo eza vente en ligne, internet, lelo kosala différence nini? Bon, différence ezali makasi. Omoni, liboso ezalaki valeur makasi, parce que producteur azotya paquet na ye en jeu, awuti poto, aye asali film, ake nango poto, ateki, arécupéré mbongo na ye mpe azwi bénéfice. Mais au contraire, lelo eza su te. Lelo ekomi muna mutu akwe na kwe na ye, asali groupe. Muna mutu ake na kwe na ye, asali groupe na ye ya WhatsApp ou bien groupe na ye ya YouTube. Abandi mpe kozwa, osala théâtre te, yaka. Bandi mpe koya ti na bato basala, na bato basala te, babandi mpe koya. Baye mpe wana mpe abandi kofilme. Sikoyo osala nde nini? Nabengisa nano mwa te to nabengisa Prince, nabengisa Video, nabengisa Ebakata, bango bayebani ata misato mine, bakota mpo epesa mwa film na se wana, matabisi na matabisi. Donc là où nde mosala ekufi. Mais kala ezalaki vraiment producteur ntango aye, azobenga kaka nombre ya bato baza na film. Et puis boso aexpliquer casting, azwi mpenza temps ya kosolola mutu na mutu, cachet na ye. Ozomona, ntango osola mutu cachet na ye, ezopesa même acteur valeur. Nde ozomona azokoka kobimisa énergie na ye nyonso. Parce que tonoki kobimisa mpena le meilleur ya série wana, parce que ozomona moto atie pake na biso, azobisa bino mpena keno nde nabimisi mbongo, bosalaka ye mbongo, osala nini, ezonga mpona kenda teka na ya kozonga soki mpo tosala mosusu. Donc faut bobimisa baénergie ya kati. Donc onomona baexplication makasi par rapport à lelo. Bon, lelo ekomi nango kaka moto nyonso soko pako babo naosasa film, nasali mpe film na ngai, nasali mpe site na ngai ya YouTube. Donc ekomi kaka muna moto asala nini, asala kaka mpo bamona ye. Ok, yango te. Ebomi théâtre. Ebomi mosala makasi. Mais ozo reconnaître mpe ya na bastar oyo babimi lelo na YouTube? Non, babimi na YouTube, c'est bien. Eza vraiment, eza temps kutu ngai nazo remercier vraiment Nzambe makasi, parce que soki YouTube te, mbele mawa. Ozo comprendre? Mpo so YouTube te, so tobengi, tozosaka ndenge ezalaki CD, nana obenga bango ese baproducteur yango bayebi bango nyonso? Bayebi bango nyonso te. Mpe lelo mingi baotya monoko wana, bayebi bango te. Même na bapoto wana, nayebi te. Bon. Est ce que lelo, Prince, lelo okoloba ke eza lelo tokoloba ke eza na baproducteur oyo Prince lelo areconnaîtraka? Oui. Bavrai producteur? Oui, nalobi so ozo reconnaître producteur te, bongo yo oza nani? Ngai naza fruit, bango baza bavendeur. Soki vendeur asombi manga te na wenze, ndeni yo okoya kosomba manga na mesa? Donc c'est à dire producteur azali moto oyo aye koluka nga na ndako, après abimisa nga, bato bamona nga. Donc il faut reconnaître quand même, il faut être la reconnaissance, il faut ezala. Bamajor bisalili mosala basali makasi. Yo reconnaître major te, yo oza nani? Batiti kalu, baégide de fer. Ozwi bavie na biso ba Alpha Bokole. Ozwi Manulu Vaka, ozwi bavie na biso Badiego Musique, badistributeur mpe toyebi Bajoel, Baanatabele, toyebi bavie na biso lokola basource d'eau, nani, bavie na ngai. Donc kombo ezobosana, me ekoya. Pourquoi pas reconnaître bango? Grâce à eux que nous sommes là lelo, toza biso. Tala, oyebi époque wana, apasa napesi mbote Edo Kawungu. Edo Kawungu awuti poto, alinga bana production sika, abandi otravaille na vie Mundangandanga. Yebisanga mundangandanga déjà asilaki na ye. Donc c'est-à-dire bayebi vie kaka na kombo, mais masolo ezalaki su te. Alors siko producteur ayekuta na biso bapeti moko ya mikie. Donc mpo na ye azo abese biso, alobi: "Ah, est ce que Prince nabimisi mbongo na nga mpena mbongo ekozonga?" Ngabi producteur, nayebisi Edo Kawungu, ngabi meka nanu wana masa na nga shege, tozotravaille ngai na shege na moko mama Lido, ozalaki tokola trois équipe na Isaac Mbongo, la main d'or. Ah, Isaac ye ayebi. Donc c'est-à-dire tobeti mama na premier film mbongo ya nani, bana poto bayebi film wana ekanga. Toyebeta film mosusu, toyebeta deuxième, troisième film, quatre. Donc c'est-à-dire ye moko econfirme abi petit bona moto moto te, savoir vivre et savoir faire. Mutu eda kosala. Est ce que lelo Prince ozalaka na mauvais souvenir ya baproducteur, ya producteur moko be baproducteur? Nanu te. Nanu te? Naza vraiment na souvenir. Eza na producteur moko ta décevoir? Te, nga vraiment baproducteur nyonso babengisa nga, tosolola bien. En tout cas tokabwana mpe bien. Bamisu mpe tokabwana te. Nde titikalu soki aye Kinshasa, asalaka tufa, abenga nga. Nazali kutu na Ngola ntango aye, abenga nga. Ntango matanga Dadidi Kambala aye, ayaki, tozalaki na ye, naketi na flat. Yo oyebi ka bavie na biso, mwa ketch, mwa nini ekozanga te, mpo ayebi ke wana bafui na nga. Donc vraiment bango nyonso, major Bisadidi nde to baboyo, toza na ye ku, toza na ye na association moko oyo tozosala mikolo kalami te, bakodécouvrir yango moyen ntango nkombo eza te. Donc toza mpe na major. Donc c'est-à-dire bavie nyonso vraiment toza na bango ya collaboration. Voilà. Prince Mbasi, lelo soki tokoki koloba tosala bilan ya théâtre, tosali bilan ya théâtre, théâtre ezokufi, eza ya kokufa to eza ya komata? Soki eza ya kokufa, pourquoi eza ya kokufa? Et puis soki lelo théâtre eza ya komata, emati par rapport à quoi? Bon, théâtre, merci wana basens nyonso opesi wana. Théâtre, minute oyo nga na koloba ekufi te, théâtre ezocontinue. Eza ya komata. Théâtre ekokufa te, ekokokita pe te. Donc c'est-à-dire faut emata kaka nde ezomata lelo. Ezomata par rapport à quoi? Emati, nazopesa basens nyonso otuni yango na quatre sens, nazopesa tous les quatre sens. Emati parce que au moment biso tona otravaille na baCD, ba VHS, CD, baopportunité ya kobengisa motu nyonso ezalaka te, ya kobengisa acteur nyonso ebana ozala te, parce que mosusu omona producteur aye aza na mbongo mo limité, mais eza mpe na baacteur mosusu baza en coulisse. Ozomona babana oza na facilité te ya koatene moko biti bakutana bango na cercle wana nde toyaki po toyebani banzonzinge, toyebanaki elongi oyo, elongi oyo, elongi oyo. So producteur na ketele ye bakobenga biso. Donc toyebani so oyo bazalaki en coulisse, mais bayebana ezalaki te. Ozomona, et puis ekotengama ntango makambo oyo eyei kobanda na début, mais lelo quand même epesi sens. Lelo epesi sens parce que lelo toyebi bamasa mosusu grâce ya YouTube, grâce ya bamakambo oyo ndenge évolution ekoti. Ozomona efongoli mpe, efongoli g, ozomona efongoli g parce que na niveau ke moto mosusu abandi omona kaka ke soki nga nazali, naza te, mosusu akosala te. Au contraire, lelo ekomi yango te. Lelo ekomi de loin ozokozala te, mais babengi Maswako, Maswako bakosala fie, babengi na bango Sundiata, Sundiata baseli fie. Donc c'est-à-dire terrain efongami vaste na bato oyo oyebaki te bakosala bagroupe, lelo basala bagroupe. Ozomona, donc c'est-à-dire théâtre ezo évolue, ezo évolue, évolution mpe ezokende, tokoboya yango te. C'est bien, YouTube mpe ye na mopepe nango. Donc so YouTube mpe eyaki te, yebisanga, à part ndenge basede ekufaki, bapolite baboya na bango koya mpo babandaki kozwa su bambongo te. Copie na copie, pirate na pirate. Sikoyo oyebisanga, quand même YouTube esauve bato, epesi mpe mwa évolution quand même. Bato mosusu lelo ti oyebi masolo mosusu akuta na baprésence grâce à ba YouTube. Alors soki to bango ebebi to ekende ebongi, mpo na ngai epesi déjà un plus mpe na mpo na évolution ya baacteur. Ozomona lelo mpe epesi mpe mwa masolo mosusu. Théâtre lelo olobi eza ya kobonga, évolution ezali, mais si lelo tokolobela yango, tolobela mpe ke kisi ebongisi théâtre. Bon. Parce que lelo ekomi kisi ekomi makasi na théâtre. Bon, kala kisi ezalaka? Kisi ekomi, bon, kala pene ezalaka ndeti lelo te, kisi ekoti. Sikoyo lelo yo nani alakisi yo ke kisi ekomami na elongi awa moto? Mais baartiste comédien, lelo kisi ekomi makasi oyo lelo eza su ya kobombana te. Bon, wana eza bango. Ekomi kisi, ekomi bashowbiz ekoti lelo. Est ce que yango mpe eza évolution? C'est ça le mal. Non, wana eza évolution te. Tolobeli art, tolobeli bavie. Privé te, tolobeli bavie na bango te, mpo makambo wana esalama na bavie sociale na bango, na bavie na bango privé. Eza na liboso na art. Kasi eza accompagné na art. Oui, eza accompagné, mais sous forme ke yebisanga kala moto mpe ezalaki, banobenga bavie ngade na bato ya moto, bavie nyonso mongo, banobenga bato bakisi, banobenga bato ya mort mpona basise, banosala baplein bavie na biso mangobo, baza bavie. Donc c'est-à-dire babanda mpe kosala base bavie ebale, succès ezalaki, moto mpe ezalaki, mais jamais tokolobela yango neti tokoba mpe lelo. Moto, ngai namona nanga ntina moto te, mpo ata osomi car, ata osomi palais, tokufa. À quoi sert? Est-ce yokisi makisi kaka mpo osoma motuka, okisi kaka kisi mpo osoma ndako? Oyoka yango quand même, génération lelo, showbiz, balingi kote moko masokolanga basinga loketo, bapoudre moko boye mpo basi bamona bango basa poto banini banini. Est ce que bino mpe moment bino bozali na makambo wana? Na bien, kisi fo yebaka ezala makila ya mpe na famille. Nayebi te na bokoko na bino so oyoyoka bato bazwa kisi, so bato bazwa kisi oyo bayebisa bino ke koko na bino mo asimbaka kisi, azalaka na mbongo ebele, elandaka nde mpo ozomona kisi ya lelo. Misusu mpe bakotisi ye par influence. Ndongo ozomona bazobake lelo kindoki, bakomosoma wana wenze, bamasa basomi kindoki, etali bango bakokufa. Tu vois, nga nayebi art eza œuvre de l'esprit. Nga nayekoli art, natangi, lelo naza na babrevet na ndako ya art. Nazwi mwa temps ya kosala ata mwa 6 ans na ina mpo nazwaka connaissance ya art, mpe nakoti baekole ya baréalisation. Lelo naza na badiplôme na ndako ya baréalisation. Ocomprendre, nakosala théâtre lokola bamasa nyonso te. Donc art ongo naosala, so otali bafilme na ngai, eza différent na bafilme bamasa ebele. Mpo na nini? Babêtises bango baotolere, ngai na kotolere yango te. Donc c'est-à-dire so baomemela vie ya art, baosangisa wana bakisi, ngai na oyebisa bango batika enuire bango. Bavie basala basuccès lelo eza te. Sa art na œuvre na motema na yo mobimba, na bonzambe na yo, ezala lokola mosala na yo, fardeau Nzambe apesi yo na makila. Donc kisi kozala, mais pour moi nandima yango te, nandima yango te, mpo tokutana wana banzonzinge, rien du tout, hein. Prince Mbasi, pourquoi lelo oyo oza moto osalaki succès moment ya ba VHS, moment ya ba CD, mais lelo actuellement na YouTube ozo se retrouver mpenza te? Pourquoi? Non, YouTube. To bacollègue na yo basalaka bafilme, pourquoi lelo tozomona bafilme ya YouTube lelo Prince aza mpenza te? YouTube eza vaste. Est ce oyebi kende tota site oya mpe moto mosusu ayebi yango te? Est ce oyeba? Par rapport lelo nde toyebi bafilme ebele, tomona filme, bafilme ebele oyo ezosala lelo, aza nani boye, aza nani boye? Ekei apo ezongi. Je te disconfie pas. Bon, nga vraiment mingi kobima, nakoma obima nde to. Bon, wana vraiment. Est-ce oza relation ya bien na bacollègue na yo? Oui. Parce que lelo tomonaka, tozomona baza ebele mpona koboya bapolémique oyo batournaka bafilme, baza ebele so nemi na tanga, mais tomonaka bazo reconnaître talent ya Prince te, babengaka Prince na bafilme. Bon. Est Prince aza barancune, acréaka barancune to abebisa quelque part to ezalaka nini? C'est au contraire. Bon, bato wana mosusu mpe tobenga yango ignorance. Ignorance et puis peut-être baoubli. Pour mosala tosalaka, okosenga motu teke tianga na filme. Naboyaka eloko wana kingandi, osali site, osala filme, tianga Prince. Mais misu mpe balekaka nango na émission, babengaka nga na bafilme te, bobenga nga te. Misu mpe ezalaka mpe babenganaka na batelefone. Voilà, mosusu mpe. Ya mwasi, ya mobali, na bafilme. Ozoloba wana ekoma groupe par groupe. Donc bamona nga na kingandi, mosusu bamona ye, donc ekoma kaka clique par clique. Donc tomona basite yango teme efongami vaste, efongami ebele. Donc tomona ekomi oyo koto oyo to basanganaka, baza mpe na place yango bakelokaka. Donc sikoyo oyebisanga bongo, sikoyo soki nga nalokaka na lisanga na bino te, bobenga nga omonake non, Prince na bamoto na baprière Yesu, kasi aoyo bebisa makambo na biso. En tout cas, relation na bien, peut-être bazwaka occasion te. Et puis nde mpe toloba moko moni mpe kobima, moko obimi, obeti mwa 2 mois, ntango ozonga boye, masa mosusu, ah, masa nango tosalisa filme, ah, faut ozala mosusu. Donc eza nango relation vraiment eza bien na bango nyonso. Damasano bozalaka na bamoscovite, bamugondo, mugondo akenda wapi? Mugondo aza na Lwanda. Aza na Lwanda. Oui, en passant, salutation na ye Mugondo, aza na Lwanda. Donc baza bamasi ebele mpe baza na Lwanda. Mugondo, babidi bidi na Lwanda, bamira esa, bamama Moindo. Baza ebele, baza ebele vraiment, baza baétoile, baza ebele, baza ebele, baza vraiment ebele kotona. Donc eza bongo parcours ya artiste, ezalaka mpe koto mosusu avandi boye, ase retrouve, avandi nina ndeti bilibili, ayebisi biso: "Ah, Prince, navanda na kota mikolo." Avandi na ye, ozomona biso mpe mo tozalaka mo babengo mpe place mo bokende Côte d'Ivoire, okefanda nano. Donc c'est à dire oyebi boye, osala mosala na biso, ekembaka nango te. Mais Prince, ngai ndenge balobaka, mituna eza ya nga, biyano eza ya yo. Oui. Biso tolobaka la vérité, rien que la vérité. Bayebisi nga babi Prince, toyebaka Prince efa akende Poto. Prince azalaka na mwasi moko na Poto. Prince efa akende Poto, toyebaka yo na mwasi moko boye, Prince. Mais Prince okenda Poto te, masolo ngo mpe ekenda eboye na boye. Peut-être yango nde moto esala Prince abunga, azala te na actualité na ye ndenge bayebelaka Prince. Prince azwaka mwasi moko ya Poto, efalaki ake Poto, abanda ye badémarche ya Poto. Pourquoi bino bajournaliste bona asongisongi makasi? Ezaka vérité, eza mituna yanga, baréponse ya yo. Wana eza vérité, mpo eza question nga nde fo tunanga mpo nayokaka lisolo moko boye, nga na peso so éclaircissement. Tokaka. Mwasi euta wapi? Oke Poto, mwasi moko boye ya Poto, ozwaka mwasi ya Poto, tout ça, et puis esila nango. Prince nde omonake boye, aza moto ya baprincipe. Kolinga basi na Poto eza nango mbala liboso te. Bamasa bayebi bo baza na Poto. Eza habitude na nga te, eza habitude na nga. Te, mais ezalaki par rapport à carrière non, po bamisa mosusu bako bagénération mosusu bazwa mpe opportunité. Opportunité yango. Ndenge moko mpe ozwaka opportunité, bamoma wana Prince azwi mwasi moko, efa ke mikili. Nga mikili na nga ezalaki mpona mwasi te, mikili na nga ezalaki mpona momi te, mikili na nga ezalaki makambo na nga na makambo ya famille na nga. Eza makambo. Biso toyebaki eza mwasi, mwasi nde akosala badémarche oke mikili. Mwasi te, mwasi yango okomani na Te, yo nde oyebi te, bo totaka kombo lisusu na télévision, oyo eza télévision presse. Donc c'est-à-dire soki na ngai na ya Poto ezalaki kaka makambo et puis esili te. Ese Poto bakangi ese so naza na badémarche yango nakende ese yo oyebi. Donc tout n'est pas permis de parler, surtout na etando ndeti biso tobata baprincipe. Mama, Poto oyo nalingaka kobeta yango te, mpo misu bakokanisa Poto ya paradis. Vraiment. Poto ya paradis te. Au contraire, il y a d'autres amis baovivre awa na bato baovivre na Poto, mona mosusu baovivre bien awa. Po Poto mpe eza na bacondition nango. Bamasi mpe bana Poto bayebi makambo yango nde ezali, mais eza mpe na baavantage nango. Zwa mokanda, asala botu, ça bien, eza nango mabe te. Mais mpo na kolobaka Prince angaka Poto mpo na mwasi te, mpo na mwasi te. Nga mo baaffaire na nga mpe yango motenge memaka na Poto mpe esili te. Donc je continue, parce que omoni moto ase retrouvaka, azwaka na temps oyo azoprépare makambo na ye. Nakotalaki naboti mwana, mwana aza na une année, peut-être mwana aza na 2 mois, nakotika ndeni quand même, fo nalinga mpe mwana nakoma ata na mwa 10 ans, après nabima. Peut-être lobi ekosunga, oyebi te. Peut-être mpe bon, naoprépare likambo après 2 ans, 3 ans nasala likambo. Mais biso baartiste, bon voilà, nde avis na biso, ce n'est que normal, parce que nous sommes des artistes et puis toza bastar, c'est bien. Mais nangaki Epoto mpona mwasi te. Poso na mwasi, nayebi so ke non, bamose ebei Dadi Kambala, paix à son âme. Donc Dikambala, donc makambo eza ebele. Donc na question tuna Dikambala, vraiment azala kuta nga répondre na place na nga. Réfléchir ebele na question wana. Ebele vraiment. Donc bozalaka mikala mingi te. Donc toza na bino kuna, toza na bino kala mingi te. Voilà. Prince, mauvais souvenir na ona théâtre ezalaka nini? Mauvais souvenir na théâtre? Ah oui, mauvais souvenir kozanga te. Moto ayebi yango mingimingi kozala apôtre Do Mayuma, vie na ngai na Londres, mosali ya Nzambe. Donc oyo atosolaka mingimingi, oyo ezaki ye moko. Soki likambo eza na otuna baquestion, mosali ya Nzambe apôtre Do Mayuma, salutation na yo, vie na ngai na kati ya Londres. Et puis église Betieida, toujours en forme. Merci, Nkolo apambola bino. Donc mauvais souvenir ezali kaka batemps médiocrité, batemps omoni bamauvais souvenir ezalaka na début. Omoni mosala nyonso na ebandeli ezalaka mpasi, ezalaka mpasi, surtout Kongo na biso, bato bayebi. Donc na ebandela mosala nyonso ezalaka mpasi, ezalaka facile te po s'attraper. Donc ezalaki ta moko mabe wana, omona air mo mpena do Prince azangi mpe mbati air mo mpe mwa basket ya malongo eza te. Donc bata moko vraiment ezalaki ya ebandeli, ezalaki bata moko mabe. Mais tema Nzambe alobi kaka na eloko nyonso, so moto akangami nango mpe Nzambe aya otya loboko. Lelo Nzambe atya loboko, quand même ça va. Mais ba mauvais souvenir ya début kaka mosala. Mais lelo vraiment, talaka nde bana Israel babimaki na Égypte, babosani mpe Égypte. Nga mpe nakobakisa mosusu, eza peut-être mauvais souvenir mosusu ya Prince eza ndenge asala succès, ase retrouve na ye te. Non, Prince asala succès ti lelo. Nayebi so, tala, naza na vie nanga moko, James Charlie 007, ayebisi nga: "Ce qui est rare est trop cher." Tosala misala, babengisa biso mpe na bafilme, mais ezaka te filme nyonso kaka fo nasala. Eza mpe na bafilme soki toboya yango, totali mpe filme mobu, motu moko azali amateur. Asali kaka groupe, Prince ya kojouer na boye nanga mpo ojouer yango mpe babilo mosusu babengisako te, tout ça, babilo mosusu mpe toboyaka na biso yango, otali mpena. Mais lelo kosala plaisir te ke nde tomonaka Bellevue boye osesaka bafilm, abengi so Sila, ndenge SB ndenge asesaka bafilm, abengi yo nani boye asesaka bafilm, abengi yo, ekosala plaisir te jour omona bongo? Eza plaisir, eza plaisir. Bellevue tosolaka bien, sœur na nga vraiment. Combien d'infos naleki bémission na ye, naleka bémission même datango fa abengisaki na émission na ye, nakende nalekaki boso moto abengisi na émission na ye, bona film aoreconnaître yo te, aoreconnaître, c'est-à-dire batande. Donc okokondane motu te ke abengisaka na film te, peut-être te epesi te. Te, tokondane motu te, ntango ezalaka souhait na yo. Voilà, te, souhait na nga mpe te. Bon, mosusu mpe alobi ke rôle oyo eza ya Prince, nabengisi Prince. Bon, rôle eza ya Prince te, bon, nabengisanga moto mosusu, eza choix na ye. Mais Prince aza libre, toza na relation bien, bango nyonso bavi de loin, bango tout, bango tout. Prince, tozo clôturer na yo na question oyo: qu'est-ce qui se passe entre yo na vieux na yo Johnny Ntsakala? Parce que toyebaka Prince pembeni ya vieux na ye Johnny Ntsakala, moto ya kala, mais Prince bazalaka su te. Question wana otuni nga, nalongwani na chapeau parce que vieux Johnny aza vieux na nga. Vieux Johnny lelo, vieux Johnny tokutani na 2002. 2002 base séparé na Willy Mambo, bauti na le dio du théâtre, eta balongwi pa Ngadiadia, bakesala groupe, esimbi te. Vieux Johnny akenda ye moko, Willy akenda na baacteur nyonso. Nga Prince nakuta na ye moto ya liboso na masala nga papa Mbila Bosco, avant aza na Angola, mais biso na Lwanda, biso nde toyei kopesa vieux Johnny force. Yayebi soki ve oza mokolo bana théâtre liboso ya Willy, sala mosala ve, biso toali awa, tokotelemisa mandoki, tokorecrute, tobandi kosala sensibilisation ya bamasa tout na nde toyei korécupérer baGabriel, toyei récupérer bagabriel Bebakata, toyei récupérer badomaze na bato mosusu bakendaka na Willy, baye kozonga. C'est grâce à moi. Mais bavieux na biso baza irreconnaissant. Ndenge nini wana? Bavieux na biso baza bairreconnaissant na cadre ke mpo na bango ezalaka ke bozalaka nsima na bango, bodépendaka toujours na bango. Pati mpe imagine moto akosala bino don, abike natindi bino 3000 $, bosomba matériel ya groupe, mais yo ndimi ekepa mwasi, yo ozondima yango. Mais eza na bacollaborateur, boza bango na groupe, mosala kosalaka yo moko te, mosala kosalaka na bachef. Après ezalaki nga, donc makambo ya somo so nayebi soki naza na mauvais souvenir mosusu kutu yango tuna nga, eza nde yango oyo mpona bavieux Johnny. Toi, tu peux imaginer nga nakufeli mwasi, mais groupe Les Abeilles oyo nga na bandi effort ti lelo, mais nazwa soutien te, ni contribution, ni 500 francs. Au contraire, baye matanga nga na bandi organisation mbona so yango masanga, mais mon groupe, mon société oyo nga nasalaka, yebisa nga moto okuta aopense no na liwa te, ebongo na malade akopense na yo. Et puis tomona lelo basociété nde yo lelo osala na chaîne oyo. Nandimi te mama Jodette ndenge aza bo ayoki mpena yo okufeli ata mwana, ata grand frère na yo, ata papa na yo, ata nani, ata 500 francs akozangisa kotindelo, nandimi te. Et puis nandimi te mokolo yango wana ye okufela so batindelo ata 100 francs te, ozala so na chaîne oyo. Bato bakanisaka bato na ntango bola na pasi, na ntango ya pasi baosunga biso te, bavieux wana. Est ce que ozwaka temps te osola na vieux na yo Johnny, oreproche, otalisa ye oyo bouti? Est ce que séparation mpe ezalaka pasi? Est ce que bato oka bavieux wana okotalisa nini oyo ayebi te? Nini yo kotalisa vieux ayebi te? Est ce que yebi te so lelo ozwi mpasi fo asungo? Est ce que ngai ayebi ke no ya voyage akende bangola, biso totike na groupe azalaka te? Ngai nabimisaka mbongo na ngai mpo na groupe wana, basoutien mosusu, biso tosalaka baeffort. Aza vieux, c'est mon père, ye moto asali force oyo lelo ngai point azala, mais batamboli mabe makasi. Donc na ba mauvais souvenir surtout mpona vieux wana, mais tosolola na biso, nakangelaki kanda te, il est mon père. Mais Les Abeilles, je ne suis plus là-bas, naza sukuna te. Minute oyo nazotravaille na Flore Bangu. Donc pas comme les autres. Kala mingi tozomona yango déjà na YouTube, déjà bato to bakotaka na site ya Flore Bangu TV, baomona déjà bafilm eza kuna. Et puis kala mingi toza na biso TV, donc toza na mwana na petite sœur, donc mwana mo boboto bolamu, donc toza vraiment biso na ye, totravaille na biso TV a na Kinshasa. Donc groupe Pas comme les autres, bientôt bozomona Prince mpepa makasi. Question oyo otuni wana, bientôt yo omona. Voilà, tokomi na biso déjà na suka. Lelo oyo baartiste oyo bagénération na yo osantaka ke batalent wana lelo existaka lisusu te. Oyo efalaki ezala eza banani? Okosoki okotanga bakombo na bango. Ah bon, otali baartiste wana vraiment doka bajani Fai. Jani Fai, vie wana vraiment bandaki kopatenga makasi. Donc batala na ye ezalaki batala mofo ezala kaka ake, mais fo azongaka nde tomonaka lelo bavie ya po bazongaka nde masi na biso Hans Luzolo ayaka, baduchesse bayaka quand même, ça va. Ozomona, et puis moni batala badadi Dikambala bake, mais epesa biso mpasi. Ozomona, donc babiloko batala mosusu ezali ke mposaka fo bozalaka na bango. Nakodema abimi na ye, mais aza na mwa biloko moko boye oyo aye moko. Ozomona, donc vraiment ça ye Jani, vraiment quand même ça va. Nayebi ke Nzambe akosunga, un jour tokomonana, aoya kaka esa bien. Voilà. Est ce que na génération lelo eza baoyo ndimaka génération YouTube oyo bazo quand même kobrûler lelo? Bamasa bazobrûler quand même, faut koféliciter bango et puis faut kondima bango. Neti banani oyo ozomona saka? Bon, lokola bamashok baobunda, bamashok baobunda, et puis walataka nzambe ala pembe wana nani, komona ekima ngai malgré. Nzambe ala pembe. Alataka nzambe ala pembe nani, nani, Mobikisi. Mobikisi azobunda, Pomba leader azobunda, Kwikwi quand même, surtout ye nde vraiment afanatika Kwikwi kosakana te. Ye so namoni na TV na bandaka koseka, nalalaka ntina se na bani suba. C'est-à-dire baza bajeune mo babunda vraiment, babimi, babima vraiment. Donc quand même ça va. Esali bien la reconnaissance oyo en tant que doyen oza kosepela na génération lelo. Mpe bagénération na biso nde basundiata bazobunda, bapakaloi bazobunda jusqu'à présent, bavie de loin, basai, donc baphénomène sobe toujours bazali. Donc bamaviokele osenti vraiment ke bana mai to bagarre ezali. C'est bon. Merci beaucoup, Prince. Tokomi na suka. Un mot de la fin par rapport à émission, badédicace na yo et puis numéro ya téléphone. Fin ndenge ezala mot de la fin te. Mpona émission, mpona émission ya lelo, voilà. Mare aobenga biso susu, donc mare na biso Jodette Wayikwa, mare na biso, donc salutation na yo. Nayebi ke émission oyo ezalaki grâce à Isaac Mbongo nde tosalaki lelo, tosala émission oyo. Merci mingi na apôtre Do Mayumba, mosali na Nzambe na Londres. Yo moto osambelaka mpo na biso, Nkola apambola yo. Ser na ngai Mireille Niangwile, Nzambe apambola yo, la servante de l'Éternel. James Charles 007, vie na nga, donc basalutation na yo. Nayebi ke ya yo esila te, kala mingi tozotana na kina awa. Debuino Kabangu, Debuino Kabangu, vie na nga propre. Donc Mireille Luzolo Bilenga Ngelingeli, mwasi moko bien, soki otambola ondike, donc mbisi na kati ya mai. Mireille Luzolo Bilenga Ngelingeli, Eli CD, Eli CD, médaille d'or toujours. Donc na bureau na yo FBI, donc makambo ezali. Donc naoka nde, donc foni lela se na nga Eveline Bisidi, mama na Gladys Motema ya Alube Lumbila, Koko Pedro, Koko Pedro, Marius Nkoi, wana bavie propre. Donc vie na nga JV Matondo, salutation na yo. Donc boza ebele, boza ebele. Donc Christivi Saburi, Andy Saburi, Régine Saburi, le roi Manitou, salutation na yo, vie na nga propre. Babi esika mokonzi avandi, mama mpo azali Ale Django, le roi de Chicago, toujours salutation na yo, vie na ngai yo bi kaka le roi de Chicago. Donc vie na nga, et puis salutation na yo moko. Donc moto asuka Isaac Mbongo. Donc moto aza na besoin contacter Prince, numéro na nga ezali +243 89 98 90 925. Donc +243 89 98 90 925 ou bien +243 0, +243 900 49 42 82, +243 900 49 42 82. Donc wana eza bacontact na nga. Eza bamasa bino bosala bobike no Prince amonana te, mais naza pour le moment na Kinshasa. Benga même na filme na oya, même mpe yo osalaka remarque, olingaka nga mais ozwaka temps te tosolola, sala mwa remarque et donc esala mpe mwa bien. En tout cas, je vous aime beaucoup. Merci vraiment. Merci beaucoup, Prince Mas, ndenge disposaki temps na lelo toyamba yo ana Journée Toyi quoi, voilà. Donc, les grands journalistes. Je crois bien kala mingi te. Équipe mobimba. Voilà. Napesi bino vraiment mbote. Donc on est ensemble vraiment. Merci beaucoup. Merci. Voilà, merci na bino bolandaki biso de partout. Toza wana présent mpona bino, émission Temps réel ezalaka mpona bino. Bobenga, bocommenter, botindela biso, parce que bino awa nasepelaka na bino, parce que bokomelaka nga mingi second yamba mutu boye butu boye ezosala mpenza bien. Big salutation à toi, Bijou Masengo, Bijou Masengo. Soki naboki yo te o. Eh non, Moi, ça pembe. Bijou Masengo. Masengo, donc ça va. Donc, moi, bien sur bien. Voilà. Donc, on est ensemble avec lui. Voilà. Voilà, donc ça n'est fini pour aujourd'hui. Zoanga Penda Kitoko, Poto Kenango Bongo. Merci et na maman Jodette Waikwa, la patronne de la chaîne Oyo, maman sociale, maman la mère des opprimés. Maman Jodette, hein? Oui, maman Jodette. Bien. Oui, Isaac, Isaac, bien. Isaac Mbongo. Oui, donc mère, numéro 1 on a pessi. Voilà. Moi appelle ça moi bien. Voilà. Merci na bino bozalaki de partout. Merci à Isaac Mbongo le conseiller. Merci na équipe Jodette Waikwa télévision. Merci à Eric Kenzo Moulasi. Merci à bino nyonso. Merci à Eria de Linar, le réalisateur. Merci et parce que ngana bino rendez-vous eza kala mingi te bo comprendre niveau ni toza komema bino. Merci na Paradis Arnaud Massiala qui est derrière la caméra. Paradis Arnaud Massiala, mon nouveau caméraman. Ah, les gars, azwaki ba image ya Fogi Toro. Fogi était bien té. Fogi Toro donc na France on a pena ba bureau makasi. Donc to bosa na bino té donc bino nde bo soutenir biso. Donc Fogi Toro en tout cas salutation ici kozali. Voilà. Viviane Diasonama ya ba Viviane, ba salutation na yo. On se retrouve au prochain numéro. Bye. Bye. Kota na Jodette Waikwa TV. Kota, kota. S'abonner na yo ya. Kota, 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 kota na Jodette Waikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jodette Waikwa TV. Kota bomona e. Bakaka ezali awa, ezali.